Bonjour, bonsoir monde entier. Simba Ipupa, yo le roi a été na combo ya faire goal na combo wenge. Fali, yo lingi pas draza na ba conseil ni. Fali ngamo la skoni mbunza na nu conseil no ya liboso. Na lingi na ebiso fali pona conseil. Conseil ya liboso na ko peso fali. Lukana assistant social non pas bana oyo botana niki. Deuxième conseil fali na ko peso. Bimisa na nundeko no ya violer kacho body stone. Troisième conseil na ko peso fali eta ke nga conseil no la skoni mbunza lo yo na posa ba conseil bien. Longola na identité no ya maya makelele pa na binonde dindaka. Quatrième conseil na ko peso fali. Tala ndengo ke kangisa ba leki no na ba leki anana ketchup na kacho na tirki. Bakati mai se trimate bakangi bango na minito baza na boloko. Fali ba conseil oyo ya bien na kweko peso ya ngwana tika okendisa bandeko no nzela ya mai ozo comprendre de deux fali longola na identité na wana obotama na mai ya makelele kote dindaka. Troisième conseil tika otambola na ba violer bandeko no ba violer ta grande sœur na uto sala en direct aleli pona kombo no fali c'est respecté. O comprendre fali c'est respecté. On comprend Simba, c'est respecté, mi banga au pénal lasconi conseiller na yo. Conseil bien na peso ya ngwa lukano ba assistant social pona moi si obotani onana yebite bana obotana niki. Lukano assistant social pona sang sabana no nuance tout atabango côté moko. On comprend fali tikano ba je. Cola.